robe ya somo hein. Eh, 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 eh. Ouh. Pardon, nadenda na moke, hein. Nadenda na moke. Ouh. En tout cas, oyebi ke mwasi mwasi femme africaine faut ozala na liputa. Ngai oyo nalati na nga grand super na nga na broderie kitoko oyo nakozwa yango nga moko te bafanatike bosombela na ya kitoko donc ta maboko nango ndenge eza tala couture côté couture benin boa fin. Donc barobe na biso ya grand super made in Benin eza disponible. Yo moto olinga olataka super, yaka vite fait. Yango taille nyonso toa nango, toa na monene na Hermès, toa mpe na miyoto ya Hermès. Yoka nde esala choix. So mpo olinga obongisa mpona okóma loka Saratola, mela collagène na glutathione na Beto Cosmétique. E Nzambe, likambo e oyebi robe ya elengi e te, robe ya elengi.